Muyaka. Jeans. Ya tuna ngani. Nini we? Obele ke kamsinga. Eloko nini? Lobi na osekisa bana na makampane. Eh. Natala mwana moto epota bando obelela mama mama. Regardez les jouets pas. Sege na poto babenga biso ba jouets pas. Eh yaya. Tala nini? Topona fo fo boulot eh. Lobi nalali na butu masana alota ndoto. Quel ndoto? Madame ayeli nga tala sana na fumbwa. Okla. Natine chérie, Eh. moi je te donne pas l'argent L'argent pour préparer la nourriture. Mais la nourriture tu m'as mené l'argent tu viens où? Mbade tunaka bon. Yoko lokuta bana basi. Eh. Oh chérie, Tu es belle comme les berceaux. Ozala kanda lokola parking ya kanda kanda diaka. Comme nazalaki na nzala ya na sukulu maboko. Ye wana. Na kati morceau liboso na tuti na supu. Na mairie. Na kati deuxième morceau na tuti na supu. Na mairie. Ta na kati Troisième troisième morceau. morceau. Esprit révélation Eyeri eyeri nga. ibandi ulamsha ye. Papa Nzinzi, Papa Nzinzi, ouvrez les yeux, fongola miso. Ya na fongola miso be na kati ni. Okati nini? Na kati tala kabamba na Morceau morceau n'éponge. oyo na bande kotuta Nzoka masuba abani. XL. Oh. Ya natuni natuni docteur banyama minene boye mpona babango na saa nini? Oh. Ok na pharmacie ezala na kankoko. Eh, somba 12 grenade. Mela mibale na tongo mibale na poko. Nalingi nakufa liwa Thomson Miso kutala. Tala nini? Eh? Yaya, Eh. kende kolia ata bafruit na poto. Bafruit na poto. Oyo ba pomme vert, Bagoyave. ba pomme rose, Les oranges. les papayes. Ah oui. Mais ya kolia bafruit na Congo. Lokola na kiyanke. Sa tendresse, sa Sa charisme. charisme. Oyo ka petit. Yelanga mbuma liboto. Yelanga likala kongo. Yelanga bambuma mikinza quelle sorte ya bambuma. Bambuma izanga tendresse na caresse. Eh, ata riba rondo kulia te. Ah oui. Tala nini? Ata ye moko leader Diego Misiki moto amema biloko na biso. Ah oui, Est-ce que eh? so amoni makambo bakosepela? Akusepela nango te. Eh? Eh, ata ye moko boyeboye. Alors, ata Akusepela- mama na biso leader buibui. Akusepela nango te. Akusepela nango te. Biloko ya boye yango wana toza koloba na bana poto batalaka ba Batalaka biloko ya boye. Eh, Tala ne. Batala biso na clé boa. Boa. E oyo biloko esanga pasi. Ni. Makambo ekamsanga. Eloko nini? Ya bolingo eleki baluba na boye, ekolo eleki bolingo na baluba eza te. Ah, na baluba. Baluba baza na bolingo. Ye ndenge nini? Ya nauti Mbuji-Mayi tour kaka. eh. Eh. Noka pena nakuti nyawa mwasi na nyawa mwasi basola na chiluba. Oh. Quel dieu d'amour. Na ndenge nini? Yoka nyawa mwasi. Wetwa. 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 Ya moto pe Eza muluba te. Mais so démarrer moto. Eloba chiluba na ndenge. Oyoka. Omboka. Omboka. Omboka kumpala. Masanga pe Eza muluba te. So fongoli bière yoka Chika pa, chika pa. Ata Mbuji-Mayi te kaka chika. Bandeko balingi batuta aveugle. Eh? Aveugle atambola na bana kusenga mbongo. So muntu akabili 10 000. Bana balakise 1000 francs. Amwe muntu akabili 20 000. Bana balakise 2000. Aveugle osanti baaktivité na ye Ezo ezo marché marché te. te. Amoni bapeto nga atambola na bango. Bamelanga mbongo. Yambalo na utambola Nga nga moko. moko. Aveugle akamati nzete. Ye wana. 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 Na kamiti victoire ekima baroulage na vitesse. Eh. Chauffeur atomboli elongi atali ye nalina tampon aveugle akangi frein tout justement peme na aveugle Kwa. Aveugle asantika kwa ya pam ayebi te balingi batuta ye yoka réponse aveugle boma ye boma ye nayoka sango apusa kutambola abosalinga azube Kufuli wana ye moko. alingi akufaliwa Thomson miso kutala. Vous êtes avec raison. Eh, Ya batuti roulage. aseni Na station ma campagne. Oh. Roulage autola dongo dongo yaya. Kobima zobima boye croisement na embouteillage. Ah bon? Tango alinga beta chiffle raté kanga boulevard makwiti. Nde. Roulage abandi kolela. Bandeko. Fala alelake mama nakufi. Oh. Comme aza na chiffle, so Azo eza zobima bandima chiffle. chiffle. Yoka roulage. Naku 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 tozwi roulage na combien? Nde. Totuni monsieur roulage. We santi le mal ozwi yoka pasi wapi? Fala aloba na panzi comme aza na chiffle, so Bande- eza obima chiffle. Yoka Nende- roulage. na pandrrr, na pandrrr, na pandrrr. Yango wana oza komona ke Eh. biloko ya ndenge wana eza malamu te. Eh, Eh. yo siko mpona yeba ke yo tanga yebisanga yo ntango babotaka yo babandu benga nani? Onga Eh. nga ata mabotanga bandu benga nga bebe. Bebe. Eh. Eh, eh, nakoli bamubenga nga nga. Abo. Bongo yo nani? Ngai. Eh, se tokomi ngai ngai nga komona nga na mokuse. Eh. Babenga nga papa Nzinzi, l'homme recherché par les tout par les niais, mais tofika ntsendu kasi Diato wa difficulté elingi kolakisa nini? Na mokuse nalobi boye. Eh. Nie Ezalaka sende te. Mais soko niati yango okobeta ata 3 paires. 1 2 3. Quel imbécile qui a fait comme ça? C'est pas l'installation. Azoki ozoki te mais osanti ka douleur wana kombo na nga. Oyo mpe papa Muyaka, l'homme recherché par les yangwe. Tofika nchendu kasi biato wari figurité oyo babengi yango troupe tilatela lokolo loboko lo nouvelle alliance. Yango eh. Balobi buzobologie mal encadré. Kala te bakole biso bembesi na campus. Baidio tata leki na biso biso moko batonovi sibeti leli ngbangbangbang wana biso. Numéro na biso ya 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 téléphone ezali 081 53 96 928. Eh, 27. Yango Bandela 081 53 96 928. Oyebi ke numero wana soki babengi biso bakozwa biso. Bakozwa biso ata chere lise. Soki alingi abenga biso fo abenga na numero wana. Lokola bebe nanga sera, soki alingi abenga biso fo abenga na numero wana. Ata chere Ari Barondo ayebi yango. Oyebi yango, babenga senga nde balondo. Oyebi ke kobosana te le boss Kupanda. Voilà. Wana ba boss na biso solo solo. Na boss Jenny. Mama Sylvie Mapata. Bana no ba comédien bango yeyo. Kubosana lisusu te nani honorable. Mwana mama. Honorable mwana mama. Yewe. Oyebi kombo na ye. Ah oui oui. Honorable mwana mama. Honorable Diata Bawi. En plus kobosana te. Oyebi mokonzi alikonzi protège. Ah, Yulu Bondele. Babengaka Yuyu Bondele. Yo. Obebisa kombo leader. Comme nani? Espèce les enfants qui manquent l'éducation. Comme na yende. Ya tokufeli na quartier. Nani wen? Mama alba na pareil akufi. Mama alba na pareil. Mama alba vous n'avez plus de crédit à votre compte, faut charger votre compte. Bache na. Bache tata moko ya mungala auti mbu auti mbandaka. A joué intérim na kanda balolis. Okoyoka ye. Oyina eloko te, oyina zero, oyina libongo to, oyina kato chafwe. Ochifwe na kati yo. Mama Colette Chom. Bana na yo bangu ye. Toza na besoin soutien, mais soutien wana ezala soutien ya makoma te. Ezala soutien oyo eza soutenir bato. Musala yango ime toujours usanga ndiba aide. Aide aide pona ko aider biso. Pona kotala tala ya musala na biso. Toyebi ke ba vie na biso babima déjà. Bazali. Mais botala pe souci ya bilenge na bino oyo baza na tala na bango ya musala mais aide eza te. Numéro ya téléphone to répéter lisusu 081 53 96 927. En tout cas, bye bye, thank you, Isimba, tumonane, thank you. Ming ming kotalaka chaîne Clé Boa, Clé Boa, Clé Boa, Clé Boa. Koseka na poto eza traitement. Mais na Kinshasa ba négliger biso. Merci, merci, merci. Uyaka. Est-ce que yaya nde totunaki yo? Ah oui. Okozala lisolo kobetela poso esaba na poto lisusu. Oh, bani ya poto. Ah oui. Bayebi bango moke kotanga na vie ya moto eza nécessaire. Ah oui. Kotanga na vie ya moto eza traitement. Ah nende. Yaya tata moko atanga te. Ata ba de l'école afanda te. Mais posa papa ezalaka akende kolia na inter. Papa aluka mbongo kolia na inter azwaka te. Mokolo ya samedi papa alokoti $100. Lokola alobi te lokola nalokoti $100 fo nakende kolia na inter. Papa azwi transport. Akoma na inter. Abengi cuisinier, cuisinier yaka. Cuisinier apesi bonsoir papa. Ya zongisi mbote na yo. Alinga commandé Damas na mnoko. Cuisinier, ici on ne commande pas la nourriture à la bouche. Regardez papier menu choisis toute image. Papa kotanga ayebi te, kokoma ayebi te. Atomboli papier menu. Azotala A imatri O, O imatri C, C imatri A. Papa atika lokola moto atala journal. Tata mo akotaka te. Akoti na ye. Atomboli papier menu aponi soso na frite. Ye kota azelaka kamwe. Ye moto ayeka sikoyo. Aponi soso na frite. Ah oui, seke eza liboso. Eza misala. Eza quatrième. Papa akesala mauvais choix. Ake pona pona pona. Kota pointaki pondo. Tala moto aye na peta soso. Tala ne. Atala boye. Bayeli ye pondo. Moi déclaré. Eza te sino te bautimbila tanga te. Papa banduli ya pondo. Ye wen. Aza kulia pondo. Aza kulia. Papa banduli ya soso. Asirisi. Soso etike na petit. Abi pour le jeudi. On prépare ça bien. Je vais prendre un plat pour amener les enfants à la maison. Abani obenga. Cuisinier, cuisinier, répète encore une plat. Bayeli papa. Place soso msuna na frite. Papa banduli ya pondo akamwe. Oh. Njogo soso na français, répète encore une plat. Azwi pondo abanda kulia. Apusa côté. Abandi kubenga. Cuisinier, cuisinier, répète encore une plat. Atala boye. Bayeli sani ya pondo. Ata vume. Nokubeta yango lisolo na ndako. Ata mvunzi me ya kubeta yango lisolo te. Yango fondation yokaka ye. Ne touchez pas mewe. So touche mewe. Okutana na pewe. Oyebi pewe eza nani? Eza nani? Eyo oyebaka ye te. Pewe nani? Eh, po azala mwana mbere. Eh. Eh. Ya bon, kombo na nga, moi je présente, moi je représente, je m'appelle Papa Nzinjérôme, recherché par les mouches Tufika Nsendu Kasediato wa Rifigrité, Mamona Mbwa Mafuela Kumbundu Ndosha Lota Babe Konde Bisamoni, na mokuse nalobi nie ezalaka sende te, mais soko niati yango osenti douleur, okobeta ata 3 pas, 1, 2, 3, quel imbécile qui a fait comme ça, c'est pas l'installation, mais ozoki te, osanti ka douleur wana. Kombo na ngai wana mpo na ye oyo ngapi komo nango Papa Muyaka, l'homme recherché par les Yangwe. Nazopesa mbote na famille l'homme, naza kopesa lisusu mbote na famille na ngai eza na kati Etats-Unis. Mvunzi Meya, fondation na yo bango ye oyo oza komona baza keba na président lisusu. Eh, honorable. Eh. Mwana mama. Mama Diatabao. Yaya na Weranson. Rason. Yaya na Fue Patrice. Patrice. Mbote na Mama ye. Sylvie Mapata. Ah oui. Bana nozopromettre toujours bango bango ye. ye. En tout cas, mama, sala biso tozalazala, tokosepela makasi. Na maître Trésor ye. Eh. Ye wana. Bye, bye, thank you. Izimbas tomonani, thank you.